Bana njili oyo tomonaka esalamaka na ya kokenda kuna exposition na bamaison minene ya ville esalamaka awa. Soki basokoli yango ola mpe mosolo wa 500 otali yango olobi Global, global. Bandeko ya sécurité, nous avons de la force de sécurité ezalaki yango gratuit. Nazosenga pasteur ya ba contribution na ye na service wana oyo bazali na c'était gratuit. Bapesi kit oyo komema na bango, bakomema nde basali sécurité, apesa belema na anga apesi biloko de moins. Là, on ne va payer. Tofutaki te. Tofutaki, pardon. Wana tofuta, apesi kopesa, bafuti te. Kasi wana lobi te. Non, non, non. Yoka nano, ezali baka na corbillard na suite na bango, ezalaka sikoyo na kopesa ba adresse oki moko etali. Non, na biso ntango mosusu ondima te. Oza ya solo, toboyi yango te. Tolobi boye, ezali par exemple mbongo toza yango ezalaki avec oye kosala makambo nyonso ya matanga. Tokoluka likisa makasi te. Soki moto boye tokende par exemple na corbillard, cercueil ekomi déjà na biloko bapesi yango feli, c'est-à-dire mpona cercueil na corbillard na suite wana 2400 dollars. Donc alors que moni sikoyo na minute oyo, soki par exemple tozwi entrée mosusu, moni famille déjà motu ekomi obeta, tozwa su mbongo wapi? Yango tokomi lokola moni baartiste, tokomi lokola baindigène. Ozo comprendre? Tokomi koluka alors que avec le fait ndeko wana bapesi baza nango déjà, il faut même tozwi tofandi boye to déjà comité. Bango sikoyo bazwa sikoyo image. Te, ndeko. Merci beaucoup, amis internautes. Je crois que la réunion a pris fin. Nous avons bah, artistes, comédiens, comité d'organisation. Toza nano epai ya Papa Chaka Kongo. Mbote. Mbote, papa. Tomoni yo awa, objectif ya rencontre eza nini? Bon, objectif ya rencontre ezali kopesa évaluation oyo si esalami. Toremercie d'abord Isabelle Dassou qui a contribué 2500. Toremercie papa na biso évangéliste Kabundo Alesa qui a aussi contribué 2500. Na mbongo wana epermettre biso tosomisa libulu ya nécropole, cercueil, libulu, corbillard na baeffigie. Je crois yango wana montant oyo si utilisé, mais il y a beaucoup qui reste à faire. Yango moni ke toye na baninga oyo azali secrétaire d'organisation, pa Roger, aza mokolo. Soki tozotambola, totambola na ye wana. Omoni elonga mpe totambola na ye, mama Via Man Kuder akomi kocharge ya finance. Merci beaucoup. Toza pas secrétaire général ya ANTPC. Voilà. CG, cette fois-ci tomoni boza d'un commun accord na artiste à danger. Hein? Toza na d'un commun accord na ndenge nini? Botravailler en synergie. Non, non, nous travaillons en synergie te. Mais réunion On travailler ezalaki. Peut-être prochainement en synergie. Donc c'est ce qu'on doit, hein, on doit dire ici. Il y a eu des choses à on devait rectifier. On a commencé bien. Au moment où même mort, il y avait eu le président Massoum qui était là. Hein. Tomonaki ndeko na biso abengaki président Masumu, ayaki wana ti toke na morgue. Mais après wana, après morgue, tomonaki il fallait tozala na harmonie. Hein? Nde tozalaki, ndeko na biso azalaki en vie, nous sommes pas venus kaka ndeko akufi. Totelemaki même depuis ndeko azalaki en vie. Donc nous sommes venus na contribution na biso mpe ya association. Bacomédien badéfilé, bazalaki mobilisé mwa moke na bango, bazwaka bando ya mpo ndeko asolo, bien ke bandeko mosusu bazalaki mpe kosunga ye na ndeko na biso Abeda oyo mpe akotya paki mpo adéplace makasi na hôpital. Mais Nzambe moto apesaka, Nzambe moto azwi, donc on pouvait rien faire. Mais lokola ndeko na bino akufi, esengeli bosala nini? Ebembe kopola te, fo osala nini avant bokunda? Fo bosorganize quand même, bokunda ndeko na honneur. Biso objectif na biso ezalaka kokunda bibembe te, tokunda ndeko na biso te, mais liwa c'est naturel, on n'a pas de choix. Nde omoni ke tose considère non, tosala quand même mwa comité ndenge tokoki kosorganize po tokunda ndeko na biso Guy Mario na honneur quand même, tokunda ye bien. Nde omoni wana déjà, omoni bandeko mosusu basali quand même. Mwa pas, hein, basungi libota. Biso toya mpona to accompagner libota. Omoni, toza ensemble na bango. Toye te mpo tozwa mbongo. Biso nde mpo tobeta motu, toluka de gauche à droite mpo mbongo esa nini, ekota na libota mpo baorganiser, mpo bango nde baorganisateur ya matanga. So na bi tant tokomaki nano en accord te, parce que tomoni mwa esaccordaki nano bien te. Mais bane balela essence lave en famille nungo, totambola do na nsima cuillère teke nsima moto. Omoni, devant ndeko na biso Chaka Kongo de coordinateur artiste en danger, on lui a dit ce que oyo tozali mécontent. On a dit qu'il fallait ça quand vous osali boye, il faut d'abord, parce que nous sommes dans un Donc si je comprends bien, ye atengamaki? Oui, nalinga baba bongo te. Yai imprudence kotengama te ke non, non, yai toza bato moi azalaki na mwa rapidité, hein. Il fallait d'abord to se réunir, tosangisa makanisi. Oyebi, tone basoso alia lelo ekomi na mongongo na ye. Mwa moke oyo toza nango d'abord, yango tokosala ndenge nini quand même mpo tokokisa presque ebele mpo tolela ndeko na biso. Mais omoni nde tosalaki, tokomi bongo te. Ayo tolobi te, il ne fallait pas. Oui, on a acheté un bon cercueil à valeur, mais c'est le prix eza te prix. Et puis yango wana vraiment, il y a des factures qui prouvent. Bon, mais ezali ebele, on pouvait revoir, retrouver mpe oyo quand même ya na niveau. Mais ça a été to se parler, tosololi, totrouver compromis. Mais dans l'ensemble, nous avons vite compris que na programme etikali nde famille mpe totravaille, tolingi excès wana te, mais ya mokili quand même tomoni ça reste encore, hein, beaucoup. Ebele. Ebele. Ndeko na nga ameki okoma CG, akomi awa ya ebele. Tomoni esengeli tokuna, tolingi tokuna ye lokola ministre te, mais tolingi na ndenge Eleka. na ndenge ya modestie quand même, na ndenge na biso ya mokie, mais eza quand même na dignité. Mais on a vite compris que selon organisation oyo ekotaki na ndeko, bandeko ndenge basali badépense, ça reste beaucoup à faire. Bandeko banani? Ya famille to? Non, c'est ça, bandeko, bandeko basali dépense. Donc on a vite compris qu'on on, nous sommes censés de payer la morgue pendant bajour où nous sommes sali depuis le 16. Ça demande un prix. Nous sommes en train d'acheter les habits, location espace wana bakoexpose. Eza ebele, ebele, ebele awawa nde bandeko bameki kosoutire, esengeli. Mais en tant qu'artiste, Kimar azalaki artiste, bokosala quand même message mpe pa bandeko C'est banda pour cela osepela na ye. D'abord nous lançons d'abord le premier message aux artistes comédiens. Nous avons perdu l'un de nous. Oui, je sais, la mobilisation ezalaki ya ndeko azalaki malade, nde tose mobilisaki, toyaki. Ndeko wana asali nini, akufi, esengeli tokunda ndeko na biso. D'abord présence physique, matanga eza déjà na Debonhomme. Ya so oyo ozwi, okiti na Debonhomme, okoti na 16e rue ya suka na prince, kaka ozomona esika matanga ezali pa na biso Gimalo. Toyaka ebele, tolakisa réellement ke tozopleurer, tozolela ya biso ndeko wana. Adresse, programme officiel ekopesama jour oyo ekoma. Mais en attendant, makambo ezosalama awa, mama vi ya kobakisa makambo esalama, esengi toya. Et puis ya mibale, nous demandons également aux artistes de garder une pensée pieuse na mémoire ya ndeko na biso. Bolanda ce qui s'est rencontré na internet te, batambwisi biloko na internet boye boye boye. Ce qui est passé est passé. Nous venons de rectifier, tosolo dans l'ensemble en famille, famille biso baartiste na ndeko na biso mpe ya artiste en danger. Tomeki korevoir bisika biso ezalaki mbeba, tobi te oyo eza bien mbeba, tobongisi. Famille mpe te oyo boye bien te, tozongisi. Biso ntango bato tozalaka deya na lisanga, tosoli mpe na famille, famille mpe bakomi mpe na alima te. Eza esika kosala excès te, l'essentiel mpe tokunda ndeko. Donc ce qui est important yango. Mais il y a eu des lettres, hein, peut-être bademande la famille akotisi gauche, droite mpo ebemba kunda yango motu moko te. Mwa moke na biso mpe tozotia moke moke, mais bandeko oyo esika ezwi bazala motema libanga te, baso barépondre positivement, esala mpe ebembe bakunda yango rapidement. Bandeko baobe bazoloba beta mabaku mingi oka baartiste kaka nde bino soki bazwi fo bakunda te. Eza bongo te, ezalaka par rapport to, c'est pas une obligation, mais bandeko batala mpe par rapport ndeko mosala asalaki ye mosu asepelisaki ngai, nakopesa ye so mbongo te, mais loko azokundama napesa te eloko oyo nde na so ndeko na so Origin Masamba asalaka na ebembe oyo euti oleka. Une façon ya loba au revoir. Bravo l'artiste. Koloba au revoir, c'est pas les artistes bazalaka bamanda te. Eza ndeko akufi, azalaki célèbre, asali mosala mpe ya mboka, asepelisi bato. Apesi bato esengo. Heure akufi bato bazongisela ye esengo, bazongisela ye ascenseur. Donc oyo eza yango wana un peu toye koloba. Merci beaucoup. Tomoni mpe Mama Via Queen Mada. Mama Via, mbote. Yo oza kutu moko outi ndako moko na papa na biso Guy Mario, paix à son âme. Okoloba nini? Parce que tomoni ozo représenter en même temps bacomédien ya NTPC, en même temps groupe Muyombe Gauche, mpo oza mbiaka. Olobi nini? Voilà, donc lelo na oloba eza kaka ndenge CG auti koloba. Ebembe bakunda yango moto moko te. Soki tozosenga to tozoloba ke bato nyonso oyo basepela na Guy Mario baya koassister biso na matanga, ndenge tozolela ndeko, tozoloba yango te ke non, mpona tosenga ke tokoma bamendiants. Non, tozoloba ke na ntango na ye asekisaki yo, na ntango na ye asepelisaki yo, mais tokunda ye mpe na esika moko ya malamu. Dieu merci, tosi tozwi esika yango, mais makambo eza ebele ya kosala na bamatanga oyo biso na bino toyebi. C'est-à-dire CG ameki kotanga mwa babiloko mosusu ya mike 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 mike, akoti na ye mpena na kati te, mais mwa montant eza nanu ya monene mpo tolobake non, lobi tokende sikoyo tokunda Guy Mario. C'était prévu tokende kokunda ye jeudi, ndenge programme esalemaki, mais ntango lelo tovandi, tomeki kosala état de besoin, tomeki kotala na évaluation ya makambo nyonso, toyei komona ke tokokoka te. Donc tokende yango ntango mosusu oyo Nzambe asungi, tokende yango semaine prochaine, soki mpenza Nzambe asungi, soki mpenza Nzambe atouche baoyo ya ye, ke non, baoyo mpe mwa demande ekotelaki ke barépondre ndenge Abe Dasho asali, ndenge pasteur Kabundo Alice asali. Vraiment bato ebele bazomilobela nga kutu, bato mosusu babengi babivia Abe Dasho apesi 30 000 $. Mpona lettre wana etamboli na réseau. Mpona lettre, 30 000 $. Alors yango mpe lelo nalobaki non, lelo mpe naya nayoka quand même 30 000 $ yango. Donc soki elobi tokende déjà tokunda pasteur Guy Mario, mais ntango na ye awa nayoki ke non, boss Abe Dasho apesaki 2500 $. Yango nde esombi cercueil, 2500 $ esombi cercueil na babiloko nyonso ndenge ezalaka wana, ememaka cercueil, ememaka corbillard, ememaka nini. Pasteur Kabundu Alesa apesi 2500 $, donc eza lokola 5000 $ na maboko oyo ezalaki na maboko oyo esali déjà likambo libulu, cercueil, makambo nyonso nyonso nyonso. Ebongo kofuta na morgue esika ndeko azali, ebongo kolongola ye kuna, ebongo place baexposaka na Cinquantenaire wana mwa une heure du temps wana, ebongo kotia na mituka oyo ekomema bandeko na cimetière, ebongo esika nini tokovandisa, ebongo esika tokendaka kosigner na nini na Victoire wana, na Place des Artistes. Makambo eza tellement ebele ya kosala. Donc tokoki koloba nano te ke tokofunda pasteur Guy Mario lobi, tolobi wana tokokoka koloba yango te. Alors soki nakoki kobakisa koloba ke totika kofaire véhiculer bamessage moko ya lokuta, esalaka bien te mpona pasteur Guy Mario. Soki yo na ye bokutanaki na nzela, soki yo na ye bokutanaki na boye, ta mosusu okutanaki ne lelo, melobi ye ayambaki Yesu. Alors inutile ya kokende kolukaka makambo ebele ebele ebele. Bandeko, tobungisa respect ya bamort, c'est pas bien, pas bien du tout. Pour tokala même bamisi ya mokili balobaka moto akufaka na mabe te, mais lelo tobungisa mambo ebele pwani ndeko na biso asi azongisi molimo na ye epai ya Nkolo. Toyebisa Nzambe merci na mokano oyo ye azwi, mais totika kolukaka mpona kaka buzz, mpona kaka bato bamona nga, mpona kaka. Ce n'est pas bien. Ntango tozobwaka soi eke likolo, mais ezongela yo, yo mpe lobi okobengama ebembe. Tozokende wapi? Mais on a comme l'impression, tout le monde, absence totale, il y a artistes et comédiens au Basaka Nzonzing. Ça se dit que groupe Muyombe Gauche, comme d'hab, basangana na ba comédien mususu te. Non, non, Est-ce que on lance un message wana? Po yango nde ezolobama. Ngai nazo représenter banzonzinger déjà. Tout à fait. Nazo représenter ANTPC. Tout à fait. Nazo représenter groupe Muyombe Gauche. Je suis au milieu. Donc je fais partie, bakabolinga nzoto na trois parties. Soki baartiste comédien bazoya awa te, est ce que soki moto azoya awa, il faut aya na caméra na nsima? Bazoyaka, bazoyaka. Je dis non, parce que eza na bato neti mokolo pasteur Guy Mario akufaki, tozalaki na président numéro 1 ya bacomédien na Congo awa mpe ya partout. Tozalaki na président numéro 1, Fuma Mbanza, ayalaka yala banda na nini na TBC hôpital médical. Ti tokei na Cinquantenaire, il fallait kosala lisusu nini? Tolukaka te ke bandeko nyonso to bazoya. Eza on dirait toza kose faire voir, mais toza kolela ndeko te. C'est-à-dire ntango nazotambola, il faut natambola na caméra na ngai na nsima. Non, je dis non. Lobi ngai nazalaki awa te, mais bato mosusu bazalaki awa. C'est ça le problème. Mais lance aussi un message au corps ebima, baya quand même. Bandeko, moto akufi aza ya biso. Moto oyo azwi problème nde ayebaka mpasi ya likambo. Oyo akufi aza ya biso. Toyebi ndenge tosalaka. Soki ndeko na biso akufi, tokosangana kolela ye liboke. Nzambe asunga biso mokolo yango mbula ezala te. Soki ekozala, ezala ya bénédiction, mpo ya bénédiction ewumelaka te. Vraiment, tosangana ebele, tocontinuer kolela pasteur Guy Mario, tokabwana na ye na kimia, tokende kotika ye, tozongisela mabele ndenge ka Bible ezoloba. Touta na mabele, tokozonga na mabele. Donc tokende kozongisa Guy Mario na mabele, tobeteli ye maboko ya mosala na ye. Ndambo asali esili, ekoki, tozongi na bandako na biso. Donc vraiment, baartiste comédien, baartiste musicien, baartiste nyonso, peintre, boya tolela ndeko na biso. Merci beaucoup, papa Chaka Congo. Tozongeli yo en un mot, okoki koloba nini? Parce que balobi déjà babilo mosusu esi esombami, ezosenga lisusu nini mpona ofixer? Ndenge papa na biso Origine alobi, mama Via mpe alobi, nyonso tu toza ensemble. Mona eloko oyo pasteur Guy Mario asali, basigne yaki mosali na Nzambe, kimia ezali. Ndenge mama Via alobi, papa alobi, bosoutenir libota ya papa Guy Mario, tokunda avec beaucoup de honneur. Mais na profite na caméra na bino, Emono Vivant, likambo ya Yandi Mosi, c'est le moment tozango sérieux, tosala mpe baréunion mpona Yandi Mosi, toluka mpe moyen tosala mbeda, parce que ndenge papa Oxygène alobi, tolembi kolelaka kolelaka. C'est le moment, je crois, après makambo oyo tokosukuta ensemble, tosala lobbying makasi mpona bafaire évacuer papa na biso Yandi Mosi. Merci beaucoup, amis internautes. Je crois qu'on était là avec les artistes. Le CGA aussi est là. Belcanto, est-ce que otelema pour que un mot po tomoni yo nde ozalaki na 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 agenda na yo mpona osala bacalcul? En un mot, ça demande encore quoi? Parce que yo nde osali bacalcul ya biloko ezangi. Voilà, je pense que tout a été dit avec le CG, qui est notre CG, donc surtout, il a presque tout dit. Na ndenge tomeki mpe konoter makambo nyonso to awa wa biloko ezangi tellement ebele, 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 ebele nde babiso biso ke kofuta bamorgue, makambo okende kofuta na libulu, babiloko ebele ebele, il faut bamituka, il faut okende na place des artistes. Donc il y a toute une panoplie de choses à énumérer. Ce qui est déjà compliqué, c'est parce que si on n'était pas ntango la somme eyaki, alors que basoso alia lelo ekoki na mongongo na ye. Quand c'était venu, il fallait pas s'engager avec des cercueils qui a cher, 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 alors que ça pouvait. Donc là, vous condamnez la famille nde basengage? Tocondamner soki famille te, tocondamner azalaki mpe induit en erreur. Chez qui? Non, je n'aime pas citer. Non, mais au moins, si on était là, on voulait pas. Moi, motu wana ezali na oyo ezali, on voulait déjà kaka na wana faire kosorganiser, kosala nyonso na motu wana. Il faut pas aller soki cercueil ka 2000, soki nini, makambo 500, c'est beaucoup. Donc, il fallait commencer par minimiser les coûts. Badépense kosali de sorte que ndeko awumba abeli d'abord ere abeli, abeli mingi, aza moto awumbela so na morgue te. Alors kana bamonto wana kaka, on pouvait faire l'essentiel mposa nini, tokunda ndeko. Donc souhait na biso, biso kosala artiste kana eloko toregretter eka yango. Non, non, quand eloko ndenge emonanaki ya bon, en attendant ba biso eya, mais déjà on voulait déjà faire presque nyonso po toningi kaka na oyo soki alia lelo ekoki na mongongo na ye mpona ça. Prochainement, bosa réunion quand? Il faut garder, non, donc prochainement tosala nanu, il y a certains suivis, CGM. On lance aussi un appel à bato nyonso bato mitema malamu, bacœur sensible. Donc moi, j'aime pas ce terme là, hein, que to lancer et puis le rôle à moi indigène, non, c'est chez nous na kati ya solobaka. La dignité, la dignité et l'honneur, on tient à ça, on tient vraiment à ça. Yango tolingaka te même artiste akufi koexposer lokola mobolo. Toza babola te, tokozanga, mais toza babola te. On tient vraiment à ça. Yango moni yango tobendana bendana na ndeko na biso Chaka Congo, tobendanaka na ye mpona makambo wana. Yango na wuti oyebisa, j'étais clair, hein? Et biloko mosusu asali, on n'a pas aimé, mais nous sommes en famille, on a rectifié des tirs. Balobi mpona peuple qui a des besoins, tout ça. Voilà. Alors, Il reste encore il beaucoup à fallait payer. faire Il ça, reste il faut encore pas ça, beaucoup il faut pas ça. Comme ça, makambo ekende na bien, makambo kimia ezala. Bato bamona bino mpe lokola, bamona bino bato. Hein, c'est pas, on a l'habitude de faire avec la famille, il faut pas exagérer na makambo mosusu. Faut eloko moko ya simple, mais bien l'essentiel. Endi motu na ndeko na biso, honneur eza kaka cercueil ya 10 000 te. Eza biso bandeko na ye tokoya, torendre ye bahommage ya solo, tobongisi makambo nyonso, na bafanatike na ye bakoya. C'est ça nde oyo todedie na honneur. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, CGA. Ok, je crois le CGA a presque tout brossé déjà. Donc, mokolo yango toya epi tokosenga na baartiste oyo akufi azali moko na biso, c'est-à-dire tozala mosika mosika te. Donc toya tomonana mpona kocompatir na mawa, parce que toyebi ke pasteur Guy Mario aza quand même un grand nom, c'est un grand nom oyo asali quand même na kati ya groupe Meme Gauche. Biso tobandeki kosepela na baprestation na ye. Donc baartiste toza na mpasi, toza na mawa, tomonana monana mpona tobunda ndeko na biso na dignité na honneur na biso. Merci Voilà ce que beaucoup. je voulais.